Oui, chers abonnés, abonnez-vous massivement sur vos différentes chaînes. Nous sommes là déjà pour vous informer toujours avec l'actualité de notre pays. Hein. Lelo tolingi tokutana moko oyo azali bongo mwana ya mboka déjà. Oyo tolingi tokutana lelo beaucoup plus pour kosolola nde tomesana kopesa bino information. Pourquoi pas na bakonzi nyonso surtout ya mboka partout dans le monde. Oyo bozolanda biso nde tobaki état de droit nde kosala mosala na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Lelo il s'agit ya monsieur oyo abengisi biso lelo tolingi tosolola na ye déjà. Nayebi ke ye moko nde akose présenter. Kata moi déjà nalingi nabanda déjà kopesa ye mbote, napesi losako. Eh, maman, ngai, je m'appelle Monsieur Wamassan Wabanang Franck. Je suis comme héritier et puis je suis assis. Okay. Oui, Monsieur Franck, lelo toye kokutana na yo, tomoni obengisi biso toya awa po toya na caméra pe toya na micro, oza na likambo ya koloba, toyebi te likambo nini oyo obengisi biso lelo. Merci. Beau bien. Tous. Nous sommes tous des Congolais. Lokuta eyaka nisaka à l'époque. Po biso nga na mungala koloba na nga c'est mungala. Donc pour les commentations ya to commenter na commentaka te. Na commentaka te. Lokuta eyaka na Isaac. Vérité en escalier à haut niveau jusqu'au dents. Merci. Oui, toye kokutana na lelo po tomeka mpe kosola na yo, tomeka nanu koavancer par rapport ya dossier nini oyo oza nango, oyo tomoni yo obengisi biso, oyebisi biso toya po dossier moko ezali. Tolingi toyeba dossier eza nini parce que oza héritier. Lokola oza héritier, problème eza nini? Oyo bandeko nyonso na bakonzi ya mboka balingi bayoka. Merci. Maman, tobandi d'abord pour la vie. À le terme à l'époque, avec notre tante. Maintenant là, c'est pour faire l'option parce que wana azali fils présidentiel aza nommé te Eli. Aloba nini? Maman, biso même à l'époque na bango wana ya époque ya Kabila bazwi bapango mpa na biso. Pourquoi? Na ba succession oyo toza yango eza ba succession moko jamais tomera parce que eza ba chiffre c'est normal. Composition là, kanga ye, boboma ye, bosala ye boye, bosala ye boye, mama. Mais lelo oyo tokufa, mais Nzambe aza makasi. Leki ya papa aza papa te. Mwasi ya leki ya mama aza mama te. Papa aza na famille na ye normale, mama aza na famille na ye normale. Orientation c'est la but pour biso ba héritier tozala assis. Lorsque bango baza bango moko ba ba ancêtre wana à l'époque baza assis te, biso mpe to assis te. Natalaki dossier nano ya papa Guerre. Papa Guerre, c'est notre papa aussi. Badoni Guerre, Pinochet Guerre, Mamata Mitangolo, Susanna, tante na biso. Azalaki assis te. Berger ba gagné pourquoi? Ezala koloba bango. Papa na biso kaka moko ya Mobutu, Sese Koko, Sese Seko, Kukuandu, Wazaba, Wazabanga. Soki ezalaki à l'époque que Mobutu comme président de l'époque a signé ordonnance pour la lopango wana oyo eza na mbina pigeon à l'époque ya avenue Mondonga numéro 18. Mais là, là, donne la Béatrice avec le chef coutumier Ngako Mondimi. Papa, eza te soki moto akufi nde ozwi orato na ye yo okomi ke non lokola atekaka boye soki ozalaka na ye bacamarade Naluka nabotola bango, nasala boye, non. Soki tocomprendre bien, papa Frank, problème oza nango oyo babotoli bino eza lopango. Lopangu, lopangu na Mbinga mpe joa ndoni Beatrice, numéro 40, à l'époque numéro 18, amini Mondonga, maintenant là numéro 40, Dona Béatrice. Je regrette beaucoup parce que nabi na bien que maman lokuta eyaka na impère, vérité e lokuta eyaka na escalier, un ascenseur, pardon à terme, parce que natangi mingi te, mais vérité eyaka na ascenseur bu obiti. Général ya auditorat militaire, kombo na ye Baselebo, Baselebo, nayebi kombo na ye Baselebo. Ngai naza Mongala. Général, keba, likambo koti oyo eya likambo eyaki na état de droit te. Maintenant c'est état de droit, état de droit ndenge je suis papa. Papa, nayebi soki nasalaki na bato wana confrontation le ça dit quoi, jeudi, ça dit quoi, jeudi ezalaki journée, maman, nayebi jeudi te, confrontation avec des pièces. Papa, koyiba lopango ya Kembe Tosia te, aza mwa papa mpe aza un directeur nommé na baordre présidentiel, mais nayebi biso vérité na ye te. Mpona yo namoni okoza moyibi, naza confrontation na bato na yo wana un vendredi, jeudi. Papa, yo moko général, samedi ozwi mpenza boîte ya clé, boîte ya bacouleur na potion, oke kobana miri. Papa, papa, nakopinga ndenge nini? Nakosala nini? Tomona ozala badocument awa, badocument ozala ngo na maboko awa, toyebi te badocument eza ya nini, parce que tomoni badocument ezali par rapport ya ndenge ozobaki no bozala procès, bosamba ye jeudi, toyebi te document oyo eza mpo na nini. Mama, de jeudi devant le SPG BAM, BAM c'est un aza SPG AG, soki AG nayebi bafonction baministère te, nayebi boso motu te. Confrontation à life, moi je suis bango baza wana. Ah. Mama, tika bosala likambo ya facile te, bokoka te. Bam, bango bayaki avant ngai na ye retard. Lorsque bango baolo dute mpo na nga SPG, AG, nayebi grade na te, soki SPG oyo grade yebi te, nayebi ke ama o magistrat ayebisi ke omoni moto afundi bino yeyo basanti bango ndenge neti aventure. Première fois baprésente na kati ya parquet général, j'ai des plaintes d'abord pour faire la raison de tout. Il faut devant l'officier ministère public pour demander la sécurisation dans notre parcelle Kinshasa Ngaliema. Ça c'est première plainte comme demande, ok, mais eza na badossier oyo nafunda bango depuis 2000, depuis 2002, depuis 95. Oh, déjà okoti yango boye. 95 mobutu à l'époque, 95 mobutu à l'époque, nona 84, papa, 87 ta papa asombi biloko, asali convention, mais ekendaki bien te. Tokoki torenvele, ekomi mindele wana ba monsieur Batanini, monsieur Cardinal Fosolo, monsieur, comment on appelle, qui Borans comme leader ya Ebiko Albo. Totika kosala makambo mabe te. Biso eza nde biloko na bi na biso. Papa seigneur ordonnance bango tu bavandi kimia. Première villa oyo bamoni yango en matière ezali lifuti ya papa devant président de la République na di Mobutu Sese Seko Kuku. L'autre partie acheté par chef coutumier Ngako Mondi Mondimi. Papa, bon ngai nayebi te soki mboka oyo eza na kimia ou eza na désordre. Nasali boloko bakasho bakangi ngai mpo m'intimider mpo na lopango wana pour m'intimider. À l'époque ezalaki basoda ya sarma bazalaki na Delvaux wana okota te ma mondele comme ndumba et puis exploité na basoda. Deuxième fois ma mondele comme ndumba aussi, parce que lorsque adresse neza fixe. Maintenant le lelo oh maman Tara Tara à quel pays? Ok, c'est bien bon. Soda major alobi ke yo okota wana te, ngai okota te, ngai nakota, ngai nako nafuni major na auditorat général. Voilà moi la réquisition signée par le Koulia comme général. Ça c'est la réquisition de Koulia. Soki nasali fausseté et pas de Koulia, ata réquisition na ye yango yo. Yango yo. Signé par le Koulia. Atidi ba magistrat basala enquête pour voir que soki eza basoda baza wana, basoda bakimi, mazo akimi basoda. Nakota tombe, nakota baboyika ba miske. On est dans un pays de droit, tokende na lokuta te. Na fuli na tribunal officiellement. Nalingi nayebisa bino ke ngai na introduit nde nayebisa bino ke banda nasali assignation en plus nasambi na gagné dossier. Ça c'est mon jugement. Non, non, ça c'est le jugement. Il faut kolongola biloko ba empreinte oyo. C'est mon jugement. Mon jugement là, na gagné yango na TG Gombe. Eza ngai te. Eza gouvernement congolais donné par président public le Congo Félix Tshilombo pour voir que baza aventurier. Ça, c'est l'acte de non-appel. Acte de non-appel. C'est mon jugement à liquidation. Acte de non-appel, non-appel. Jugement concerné. Le itératif commandement pour l'exécution. Itératif commandement. Tezay Gobé. Maman, ça c'est notre acte de vente. Papa avec un mondimi. Convention de vente. Papa avec un mondimi. Donc, je suis assis à tout et quoi? Je suis le aîné et puis fils biologique, il y a Kemitosia. Il doit défendre cette option jusqu'au bout. Nakomanga moto te, quel que soit général, quel que soit magistrat, quel que soit juge, soit dès maintenant que on est dans un pays de droit. Papa, mama, bon, koloba mingi te, misala baso tosala boye, tosala boye, nakangami trop. Et puis bomona ke lokangama baselebo, baselebo wana, soki baselebo, soki baseleba général du droit militaire, est ce que un général akoya? Tozalaki confrontation le vendredi et jeudi. Général baselebo aye na bacouleur na ye, na boîte na pinceau, akomi na mur ke ye nde kolo parcelle, mpe asengi numero na nga. Epa bapolicier baza wana bona droit congolais, réquisition signé par SPG. Bam bam, ozali SPG, kobanga mosala na yo te. Soki omonaki ngai na confrontation, nakimaki comme naza mwana, nakimaki, c'est très bien. Mais comme nazalaki si place, papa, réquisition na yo ezala ate wana, bato basola bavanda wana, basola bavanda wana, ngai nakoteka te, bango bakoteka te jusqu'à fin ya dossier oyo tokosakofote. Papa, soki olongoli basoda wana na oreporte réquisition, donc oza moyibi, olingi olei mbongo nde balongoli réquisition wana. Mais awa namoni ke avec président Félix Tshilombo, naloba mingi te. Papa, soki nayibi, okangi nga. Soki eza ya nga, papa, instruit bami wana, bam instruit ye ke réquisition na ye ekolongwa te jusqu'à fin instruction. Soki alongoli yango, olobaki ale mbongo partir diverse comme corruption. Et puis soki azali corruption avec nani, Mumba, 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 procureur général près la Cour cassation, moto asami dossier oyo azali bâtonnier na cabinet na Cour cassation, aza bâtonnier, il connaît le dossier très bien. Yo oza procureur général, ye mpe aza numéro 2 ya conseil na bino na kati ya Cour constitutionnelle, otuni ye te ke dossier eza ndenge nini? Mamondele masque, nalingi riva bam magistrat, qualité ya moto ozalaki na confrontation ya monene wana na maser na ye wana. Bapapa, papa, boni boni, papa, papa, nalakisa bapreuve. Basali faux certificat en 2004, République démocratique du Congo, bango bazwi République démocratique du Zaïre. Malembe. Bon, on fait tout ça ke tozwa kaka bajournaliste, même SPG bam, nakosamba epai na yo te sa bajournaliste, bajournaliste eleka sur l'émission, parce que ngai na binso naza insécurité, insécurité totale. Tala bapota, tala bitumba no munda, auditorat, auditorat nde bakomi bapropriétaire. Mondande su mondande oyo asombi lopango na maboko soki mama mondele, mais namoni clair te na ba mondane akofunda ngai locataire, afundi propriétaire. Et puis nayebisaki bien ke papa, to comprendre, locataire nde moto azoteka lopango, mama mondele wana aza locataire? Mama mondele, c'était un travailleur comme madame mwasi na moyibi na ye, basali babloc d'ensemble et puis baescroke mondande, baescroke mondande, balei ye mpe na mbongo. Lopango ezalaki mobimba. Même sikoyo, so bokende, lopango ekomi divisé par deux. Général baseleba du nombre kangodi ngodi. Kangoni Ngoze colonel wana du nombre bo baboma nga. Général Basele balobi ke non nakoboma yo Frank okolapa. Basele babi ke naboma yo. Nga mpe nafingi ye ke mo général ozali esela te gouvernement koma bato gouvernement passé maintenant là on est dans un pays de droit abi na nga bi te maman sifa ne maman na nga okosala rien petit mpo okolapa abi bonke soki mama sifa alaka mama ya mama félix akomi ma marte wana on verra langage ezalaki ndenge wana api na biso ye boye ke un général okomi huissier ya justice yo avec des galons okoma bakombo na mire na pinceau général droit militaire papa likulia mokutu général numéro 1 droit général papa botala baselebo wana so baselebo namoni mpe basala yango ok koloba mingi eza misala te lokuta nécessaire vérité na escalier. Merci beaucoup. Toyebi te soki okoyebisa biso sikoyo posa na yo eza nini par rapport ya oyo nyonso olobi. Namoni ke ozo revendiquer oyo ezali droit na yo, oyo ezali lopango boza na procès. Alors nayebi te posa na yo eza nini epai ya bakonzi ou bien epai ya bato bazolanda biso. Oyebisa biso posa na yo vraiment na kati ya likambo wana eza nini? Posa na ngai eza boye: SPG BAM, instructeur ya dossier, papa, soki osala erreur nano ozozwi confrontation te. On est dans une confrontation. Tobandaki première confrontation, tobandaki déjà première confrontation. Obi ke tokoya samedi, samedi obi oreporte bien loko osisi instruction te. Ata nani abengi yo, yebisa ye ke je suis dans une affaire très clouée, parce que mwana wana aza asi asi SPG AG AG. Dès que tu es, soki olongoli kaka réquisition na yo wana, papa, tokosalela mpenza campagne ya Kongo mba na famille nyonso, parce que oyebi droit te. Mais lokoyebi droit, papa, loko mingi, loko mingi, papa, babangisa yo te, papa, babangisa yo te. Baza eloko te, bakosuka mpe eloko te. Yo osala procédure na yo, obola okanga lokuta na bango. Nasuki wana, papa. Papa, soki réquisition eza mabe ou bien nakosaki likambo, papa, kaka dernier jour ya conférence okanga ngai. Soki ozwi réquisition ekuti kote mosusu bien kala kaka kala astre wana otinaki, soki eza au contraire na nga, ntango tokoya deuxième réquisition to confrontation, kanga ngai. Soki bongo te, papa, umela, papa, umela, papa, je suis assis. Ok. Chers abonnés, nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Tondimaki lelo, tokutana moko ya mboka, parce que tobi ba imboka bino boza kolanda biso partout dans le monde. Boyeba ke likambo ezali et puis bakonzi ya mboka botala likambo oyo, parce que solution ezwamaka kaka nde tobaki état de droit ezosala mosala, état de droit nde kosala mosala. Merci na bino oyo bosabonner na ba chaînes différentes mpona kolanda émission oyo. Quant à moi, je vous dis déjà bye bye, on se retrouve prochainement. Ciao.